C'est une surprise. Et voilà la famille, balobi famille libota toujours oye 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 balobi vraiment ba joyeux anniversaire à toi Davina apoy apoalisation en tout cas balobi anniversaire kitoko balobi boye nde ezalaka ça c'est la famille balobi une grande famille balobi famille monene famille kitoko famille nde yango oyo hein balobi famille nde yango oyo en tout cas Merci beaucoup na bino nyonso oyo bozwi temps ya kosouhaiter Davina. Alors la famille bandeko na nga kaka nde tomesana bomemesano balobi Davina aza vraiment actrice ya solo parce que niveau ya ko souhaiter niveau ya basouye ya boye niveau niveau ya boye niveau vraiment internet eyindi na mokolo ya lelo eyindi mpo na anniversaire ya Davina. En tout cas bandeko na nga elakisi comment cette dame aza vraiment aimé. Alors kaka nde tolobaka bato ya mabe mpe bazangaka te oyo baza wana mpona koya koloba mabe ya Davina, mpona koya kokritike, mpona koloba n'importe quoi sur Davina par rapport ya baposte na ye oyo bato nyonso bapostele. Tomoni vraiment Dacosta a posté en tout cas eh, en direct ya, ya, ya Londres kuna a posté tomoni namonaki eh, nani oh, Sarah Massiala a posté en tout cas plein de gens oyo oh, bapostaki. Alors Davina eh, Bellevue Kandila patronne Poutine de l'écriture ya mama na bango oyo aza ya na ye ya motema vraiment bango bapréféraki basala yango en plein tournage et puis basalaki ye ya mosuni, basalaki ye vraiment eh, basouhaitaki ye vraiment ya mosuni, ezalaki surprise oyo basalaki ndeko na bango. C'est ça la famille. Alors bandeko na ngai kaka ndenge tomesana, kaka nde tomesana internet yango komona komona niveau ya koluka kofinga, niveau ya koluka kodenigre, niveau ya koluka kokritike toujours. Bango balingaka Bellevue asala eloko ya malamu te, kaka ndenge asalaki bazalaki ensemble, eza kaka ke ye asombaka bato yaya. Eloko vraiment ezokamwisa nga bino oyo kaka Bellevue asalaka nde bomonaka mabe, makambo kaka oyo Bellevue asalaka nde ezalaka ya mabe. Sila so asali makambo na ye elobamaka te mpo biso famille libota totyaka ye kati tokipaka te. Eske ata mokolo moko te bino mpe bakuku bokoki komona mpe ke makambo na biso mpe bapublikation na biso mpe boye bolekisi yango mpe sans pourtant botya commentaire, bokoki kosala yango mpe ata mokolo moko oyo bokamwisaka nga na comprena te niveau ya motema oyo bozalaka nango babakuku, on dirait motema na bino c'est comme si bobima na mama moko. Oui c'est vrai, bobima na mama moko, mama Sila, mpo motema oyo ye aza nango yango bino bozwa bokapta eh, mpo moto akendaka bisika oyo bao se ressemble bato oyo nyonso bakenda mpa Sila donc bamonaki eloko eza mpa Sila eza mpe mpa na bango yango bakenda kuna, donc c'est normal parce que na okamwa bino bomoni bino poste ya Davina bafingi na bango mpe mutu te, eza juste que basouhaite ye siko mpo leka no kaka non, il faut oya kaka otya commentaire commentaire moko ya mabe mpe likolo na yango bozangisaka te, fo bokotya Bellevue bofinga Bellevue eh, Bellevue alesaka bino makasi eh. Bellevue mpenza alesaka bino makasi sans, sans, sans blague. Bellevue azolesa bino dégâts mpo so botangi nkombo ya Bellevue te bokoka te. Siko heure moko eloko esekisaka nga ezalaka nini? Parce que au moment oyo bino bofingaka Bellevue nde bofingaka ye, bozofinga ye kuna azoko avance ta Nzambe nde asala makambo na ye. Nzambe acomplike hein? Moto oyo bino bozofinga, moto oyo bino bokritike, moto oyo bino bodenigre, mais Nzambe aocontinue toujours kopesa ye mapamboli, Nzambe azocontinue toujours kobakisela ye, azocontinue toujours kobomba ye, azocontinue toujours koeleve ye. Bafilme ezotalama dega, azokontinue toujours kopesa ye mayele, sagesse ya kokamba. Tala niveau eza dona n'importe qui te. Alors nga so nazalaki bino mais si natika kofinga Bellevue kala, mpo kotala kaka mwana mwasi oyo nazofinga ye mais azoko avance, mwana mwasi oyo nazosala boye kuna azokende liboso eh, natikala nga so nazalaki bino mais si natika kala. Mais tellement bwana bino kaka bato ya motu makasi, bwana bino kaka bato boyokaka na bino te, bwana bino kaka bato mabe bambuma mabe, ce n'est que normal fo bokontinue kofinga. Ok, eza problème te, bokontinue toujours kofinga eh, Bellevue, bofinga ye au contraire ntango bofingi biso mpe mapamboli ezosopana eh, mapamboli vraiment ezosopana. Davina alakisi ki actrice na ye, elle est vraiment aimée, alakisi biso comment aza aimée po kotala niveau. Ya moto oyo bino bomonaki aza eleve, kotala niveau ya anniversaire ne ndenge elekaki sur les réseaux sociaux, comment bato basouhaite na kotala oyo basouhaite Davina, osanti ke eh, bakende baka même pied d'égalité, non? Eh, eh, pour vous dire que elle est, mais na vie c'est comme ça. Na vie faut ovanda na bato, faut olia na bato. Babi zanga mbongo, ma ezala na bato. Zanga mbongo, ma ezala na bato. Yo olingi kozala na bato te. Bato bobandi na bango mosala ya pasi, bato bonyokwami na bango, lelo olingi bango lisu te. Mpo ya nini ootela bafani lelo kaka yo moko? E omonaki ke bafani nde bakosalela mosala. Lelo okomi kobenga bato en coulisse. Lelo okomi kosala trucage. Lelo okomi koleka travers mutu mobe mpo ozwa bato baya kojouer. Esopi yo. Oyebi nga ti bosalaka baémission na ya kolobaki ebevi eya soni nde moto esesa no baémission sans blague, sans blague. Bwana baya bato boyoka soni te. Nga so naleki bino nyonso bosala baémission mpona kolobaki e bacomédien basosoli, bacomédien lelo basosoli, baye lelo bakomi kozonga, baye na SB. Ti bosala ngo, faut bozala bato ya soni te. Mo bozalaka bato ya soni te. Boya kosala baémission, boyoka soni, boyoka mpenza soni mpo bino bodénigrer bacomédien wana. Mais botali ke bacomédien wana, en tout cas faut bazonga kaka mpo mbongo ezwama. Sila atali mpenza kaka ngai eloko oyo faut nasalaka, mais tellement ke aza ne kaka malin maline, ake koluka na nzela mosusu. Donc aa na tante ye moko abenga mpo as'excuser ata par rapport nde bafingaki bacomédien, bandeko na ye, as'excuser. Akuna te, aleki nango na ndenge atyobo. E yaya oa makasi, esila sila mpenza ya makasi yango. Siko bino babakuku yango, bino bofinga Davina. E yaya, bosala no mosala ya pamba, parce que badavina, babelvi baoke liboso, baomata. Bino bokontinue kofinga bango. Bastar nde bango eyo. Osantika anniversaire na ye bouge, osantika anniversaire ne tellement aliaka na bato, avandaka na bato, bato baza ensemble, bazosouhaiter ensemble. E elenge famille bote bopesaka nga elengi moko. E non, kozala na famille ya boye, na ozwa bango wapi na internet? Famille ya boye lokwa famille libota, nalongwa famille libota mpona okóma nani? Eh yaya, nakoka te, nakoka te. Ya botikaka na famille libota, pardon mbadi. Eh, eh, eh. Apolisation, happy birthday to you, joyeux anniversaire. Tolela ya trop, ya trop, ya trop. Tolela yo. Donc yo kutu kokosala, donc yo kutu bato mosusu bamekama yo te, komeka eloko wana te. Baosala baje kizengi wana, Davina yo te. Bye.